Chers internautes, donc ndenge kaka nayebisaka bino toza na kati ya Pullman. Lelo nana ba champion du monde, nana ba champion oyo bakanga masolo et puis nana le numéro 1 ya ba champion. Moto asalaka makambo oyo ba catcheur basalaka te. Donc moto asala ba makambo banda biso to ba bébé banda tobotama na mabumu kutu no tosalami na ba, ba ventre ba mère te mais tozoyokaka déjà. Parce que lelo susu naza na ye champion du monde, champion du Congo. Moto na ngenge. Bonjour champion. Bonjour papa. Bonne santé. Naza en forme. Tomoni yo lelo na kati ya Pullman awa, oyo osala nini na kati ya Pullman awa? Nayeta ba catcheur na oyo bautaki na mikili ya poto baza kozonga lelo, napesa bango ata mbote. Pesa bango mbote pamba. Mbote pamba, tosangana, toyeke toza moto moko. Affaire oyo elekaki lobi babi spectacle osali bandeko ku bauti bapoto babundi mais yo kobunda na yo michopo ebimi osalaki yango mpo olakisa bango de quoi tu es capable to osalaki yango kaka mpo osala kaka? Kolinga te oyeba nyonso ntina suka parce que na Bible bakoma makambo bomoni eyali mpo na bino, oyo bomoni te eyali mpo na Nzambe ye moko. Kolinga te oyeba yango noki te oyo akobela liboma vamba. Te nga mpe ba internautes oyo baolanda ndenge balinga bayeba mpo biso tomonaki tozalaki na bapapa na biso Tostao, moto akanga Matete mobimba, moto akanga Kinshasa mobimba, tozalaki na ye. Parce que bato bazalaki te oyo baolanda biso bayeba michopo wana ebimaki ndenge nini, ezalaki nango kaka mpo omaske kaka tozalaki da bamichopo mo basala to eza mpena michopo ya solo mpo ngai te ba internautes oyo baolanda biso. Mais yo olobaki yango malamu ya kosenga yo senga filme wana otia na kati ya internet na yo otinda yango mpo koloba boyeli pamba. Malamu kende mpe ba journaliste senga bango filme ya komba lobi boyeba kodevelope yango. Te naza na nga na filme sikoyo natuni bato bayeba michopo wana eza ya solo to eza ya solo te. Yo kolobaki yali ya solo ube yali ya solo te, yo olaki na stade, soki olaki na stade ngo otunanga question wana te. Te nga natuni mpo bato babengi ngai bayebisi nga est-ce makambo toyoki tomoni michopo bino bozalaki wana na bapapa Tostao michopo wana est-ce ezalaki michopo ya solo to eza michopo bamaske? Mais nalobi yango bien ke yo moto okopesa bango réponse parce que eyaki na présence na yo, yo nde moto okobala bango ke eyaki ya lokuta oyo eyaki ya solo parce que yo ozalaki na kati ya stade. Lobela baninga no vérité. Nga alobela nanga vérité sikoyo baondima te naza na yo. Alors Jésus kutu bandima te bongo ondima edingwe. Ah, cher internaute, nayebi te bino mo bomoni mpo bacatcheur ebele mpe batuna ngai bamaître bamaître Maurice batuna ngai babi ah ve wana mpe akoma olekisa fort wana petit na omonaka abimisika michopo wana kaka eza nango ya baventure michopo wana eza ya solo. Nga bi nga lelo na ozala na champion du monde ye moko ayebisa bino po bocomprendre. Ça va, eza nango grave te mpo natambolaka nango partout, nakoki komeka yo ndenge ozali wana, totala soki okozala mpo bani balobaki eyali ya solo oyo eyali ya lokuta. Malamu nameka. Champion nayebi nayebi champion ngai te ngai champion champion ngai te. Biso tozalaki na catch, tozala na bapapa Tostao, tozalaki na baidricien Masini, baordi Mputu, bato ebele. Parce que bato bazolanda yo mpo badie baza kuna mpe bamonaki mpo badie déjà bandimaka parce que bata tembe bamaître Maurice bato ra bablaise ebele mobo. Mpo tembe esila malamu nameka na yo ou bien nameka na cameraman. Te nayebi boye. Kota page mosusu, tolanda page wana. Nayebi te mpo nga mpe na nga mpe nakondima te na se sacrifie michopo ebima. Nayebi mpo nga mpe na makambo na ngai te tosote na biso page oyo mpo soki mama michopo bino makambo bosengi nga eleki kilo makasi. Nayebi te wana tozwa ata Idricien Masini babimise michopo to nde nini po nazo comprendre te. Mais namoni bozali bino 5, bosala choix parmi bino moko nameka ye. Champion oyo eza anga Nzambe bino nayebi Blaise Mobobosa ebele nayebi te makambo luka na babimisanga michopo boye nga kolinga te so bongo yo otindeli nga Paula Tio bapasseport rouge babimise michopo mpo biso awa na baidricien Masini michopo ekobima te. Champion tosote page wana mpo na moi naboyi ero okobeta yango mpe na ndenge mwa mystique. Mais bon, ndenge natuna mpe lisusu boye à part combat ya hier. Sikoyo combat ba oyo elandi obunda toujours to osaleka mpo na lobi spectacle ya lobi? Non, eza spectacle ya lobi te parce que d'ici le 10 naza na Mbandaka, le 20 naza na Kisangani. Solo nde nazongi awa nde tokoti susu 20 mai. Sikoyo champion, il paraît mpe babaki di azoya jeune mwa bimi mikolo oyo so mpe champion boyika babi oyo ndenge asignaki ebeta pene dingo oyo ayeka mpo abeta dingo, nayebi te, est ce que oyokaki oda na matoi na yo? Nakoregretter mingi mpona population nde bazoloba wana. Boyika azali petit na biso, abelaka banerfs, aza mwana Matete. D'ailleurs nakotuna bino, boyika sa bundi na sportif nini? Boyebisa ngai, boyika sa bundi na sportif nini? Botika kokosela petit wana makambo. Petit aza moto ya maladi, botika ye avanda calme, azwa repos pour que motu na ye ekoma tranquille. Cher internaute, boyoki champion abi boyika aza na problème ya motu. Vous parlez trop. Bo boyika ye mpo asilisa bamaître nyonso. Toza na champion Gege Kalala wana nzoka naza nde na problème mutu. So tosilisi na champion du monde, toza mpe na papa na biso Tosta o ye akoloba mpe mpo ye aza racine ya Matete, donc banoyau ya Matete. Toza na bongo wana na kati ya Pullman, tomo déguste mwa babiloko kaka nde ezalaka. Champion ebo mpona champion Maurice, il fallait mpe aya mpe abayi ye mpena fo asilisa o carrière. Champion Maurice wana nayebi te, nayoka kombo epai na yo. Azala na Poto. Moto nyonso alobaka kaka champion, champion. Bato pamba balaka te kaka bachampion, nayebi ye kutu te. Bato nyonso bakomaka champion mpo yo mpe ka champion, fo mpe bachampion mosusu. Mais akomelanga lettre na bureau na nga, tokoétudier mpe tokobenga ye, akoya kosala combat, problème eza te. Champion, mpona bandeko baolanda yo libanda dans le monde, okoloba na bango nini? Napesi bango mbote makasi. Bayebaki Edingwe aza kaka na pouvoir, pouvoir eza kaka na maboko ya Edingwe. Nakumisi bino mingi, bolinga ngai mingi ndenge mpe nalingi bino mingi. Tokokutana ata mbala mosusu na niveau ya internet, tokosolola ndenge ekoki. Sikoyo ozalaka souvent, soki naza na yo, otangelanga koma mama mo boye, fala atindelako bamaboke boye, nayebi toko otangi ye te. Ah, mama Ida, mama Ida Masaku, Masaku Bakokar. Nakomisi so mwana na ngai petit Edingwe Makidiba, donc Mijo Minyengi. En tout cas bato basimbaki ngai na Poto, bango wana nakoki kobosana bango te. En tout cas mama, bobumbaki ngai 9 mois, bobimisi ngai mpe bosali nyonso na bakomba nayaki na Poto, nalongaki bakomba na mpo na effort na bino. Mama Ida, loboko no yango oyo yamba ngai. Mama Mijo Minyengi, olalisa ngai na ndako na yo pendant une année, nasepeli makasi. Nalalaki libanda te, olingaki navanda libanda te, navanda na kati ya ndako na yo, hein? Nasepelaki mingi. Mama Ida alaki comme manager na ngai, asomelanga baéquipement nyonso tu nabundaki na Poto. Moto asomaka ngai ayaki mama Ida, mais moto amemaki ngai na Poto eyali Masakuba Kokar, président Makaku Masakuba. Nakumisi bino mingi na Maida. To so Nzambe akolinga, na banzi mbulu oyo nakoya kosala so spectacle mosusu na Poto. Bamaître Imana Maradona, toza na ye awa na kati ya Pullman. Maître, oyo kosala nini osurprendre bapetits awa na Pullman? Eza nini na kati ya kina? Donc toyaki déjà masolo ya catch. Donc ministre asalaki vraiment ki appel ya batu bagrand catcheur oyo baza na Paris. Donc aponaki na club na biso Arc-en-Ciel. Yango alobaki nanu ke toteste première, abengisi 4 nanu. Donc bayoki na kini ke wi bana wana bazalaka na Poto, babundaka vraiment. Donc bamoni bino moko, bolandaki na batélévision, bomoni mana Maradona biloko asali na niama nzela. Donc ezalaki eloko ya koloba te, bino moko botalaki na TV. Soki mpe boza na bandambo ya image, botyela bango bamonaka nde nazoloba. Sikoyo na biboye, ozala na kisi, ozala na kisi? Ah, en tout cas nayebi te. Bino bolingi kowanga bato nyonso baoleka, bozowangana kaka. Yo oza ta moto andima te mpo bafe na biso bedingo bandimaka wi toza na kisi, bino bondimaka kaka te, mascarade. Kaka kaka. Nde bamere babotaka biso, mwana mobali so abotana, bosokola na mokwa ya gorille. Basokola biso na bamikuwa ya gorille. Gorille. Mikuwa ya gorille, topozana makasi lokola gorille, bamikuwa ya lion banotya na mai. Me nayebi te, nga mona mokili so nasimbaka so babor nini, rien. Ngai nasimbaka ya baaffaire mpo naza na lar. Ozala. Mpo nazala na lar. Lar nini oza nango mpe mbongo yango toomona mpe te nini? Ozomona nde naza te. Mona omonaka mwa ventre sikoyo yo mpe kati moto abunda boye yo libumu oza no libumu boye kilo. Mais oh, petit libumu bakosa yango te mpo na bandaka sport na age ya 12 ans. Donc soki otali omona nde naobeta baso chasse te. Botala na image bomona nde nasotelaki sidi te ntina na elongi na ye. Donc monene oyo bolanda yango te nasotaka. Eza monene moko esotaka nango eza ressort. Yango nde sikoyo ozonoka kisi ya mbongo sikoyo ya mbongo te, me bafaire mpo ozala bien. Mpona soto video okodemontre mpe bapeti na yo nde baye epai na yo, okodemontre bango na mwa makambo moko mpe ya lare nde ezala. Na explike oyo ke makambo bafaire ya balare ndenge so mpe tokomona yango bongo poto mobima ezolanda mpo bazalaka mpe na prémission. Est ce que ozwaki nini? Ngai na wanga na so nazwa te. Kasi baaffaire ya balare, moto fa ayeba kosolola bien, ayeba kozala na patience mpo ayeba mpe mwa maîtrise ezala kozala nde escroc te na makambo baaffaire. Il faut solaka bien, omonaki elare bandokota. Monde mobima elanda, okoloba nini mpona bato tu baolanda? Bon, ngai na monde ndenge ezolanda wana, nakoyebisaka basportif fo bocontinue mpo ministre aza na baprojet ebele. Bajudoka mpe bakoya, baboxer mpe bakoya. Nabandi na juin bakatie bakoya 10, donc bakatie bakoya 10. Donc tozozonga bo grand entraînement oyo toyeba aza catcheur oye na arc-en-ciel, tokotala mpe niveau na yo parce que tokomemaki mpwaka te mpo bino mo bomoni na Kisasa ndenge eleki. Donc na Kisasa mpe bakatie baza très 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 dangereux, donc faut vraiment tomona entraînement avant. Lobi michopo ebimaki. Ah bon, sikoyo soki oyo wuti mpo tokutana edingwe bamiso michopo ozonga ndenge nini? Donc faut préparer chance kaka ministre abai na bona zwa problème na bato ya poto, basi na bango na bana batikali kuna. Soki michopo ebimi ya baozongisa yango ndenge nini? Donc avion mpe soki eke, avion ezelaka te, donc atikali susu séjour eye molai. Yango wana bato ya mikili, bamasta tu botikali, bozala motema mabe te. Biso tonende kofungola nzela, donc tofungoli nzela. Bino bomoni, bolandi bakomba na bamikili partout, donc bopréparé sikoyo. Boyebaki sport ezongi ndenge ezalaki. Obundi, ozwi mwa choke na yo, obundi, ozwi mwa choke na yo. Eza su te neti akala, obunda ozonga basengo merci te. Sikoyo mwa choke, bakatie tu bayi minene, base soulage bien, bale bonne année bien. Faut comprendre, quartier moko ale bonne année bien. Donc basali bafete na bapalais na bango, bakasia baboki bamomi na bango, babini bien. Donc tout oyo bakatie mpe bakomi na top. Ok, merci. Ok, toi ce qu'on a maître Nzimbi ya bunda alembaka te. O nga maître kingani na bunda na lembaka te, yo lembaka te. Maître Nzimbi, bonjour maître. Bonjour, nasepeli mingi komona bino. Tomoni na kati ya Pullman bamaître ebele no balalaka te, mais bino bolala na Pullman, eza nini? Nayebi te bazweli bino ndenge nini, bowutiwuti boye sikoyo boye osala nini? Non, biso toye kolakisa mayele, toyeba tocorrige catch a na Congo, tolakisa bango catch oyo mindele babundaka, oyo bamonaka yango, biso toya nango. Donc nde bomona ba John Cena nde biso toyali. John Cena nde Nde toka nde mona ba John Cena te. Nde mona John Cena. Ndenge moko. Na nde na mosala. Nde oza boye kaka John Cena. Ndenge naka boye bofutana na maseke. Ah, moto yango ba John Cena nabika nga sikoyo naotalaka wana eza likolo te John Cena. Likolo te, na kati likolo aza te. Bo tomona ya mokolo lobi makambo asalaki ya mijopo. Yo do obeta na ngai. Na ye mokolo te wana sikoyo okritike Fedi. Ngai nabi makambo asala ye lobi, ngai Sen michopo abimisi michopo, bomonaki yango te? Abimisa ye we, tomona ye michopo. Ngai abunda deya na Paris na 2001, bomonaki baimage wana te? Tomona sikoyo na biboye, peut-être baimage na bino mpe koza mpe aire mo baimage mo ya jazz. Biso toza no awa Congo Vibration en exclusivité. Cela veut dire quoi? Biloko mo mpe ya lokute lokute komona wana. Ben ya lokuta te, ta mosusu yo wana oyo est ce que ondima biloko wana te? Biloko wana ondima yango te? Nga ndima na nga mpe te. Ah bon? Nga ndima. Oza mo eloko moko boye. Nayebi boye yo Idrissien Masini, nayebi te, nayebi so nga nayebi boye yo lobi ke wana bacapacité ya ba John Cena mpo batatembe mpe bazawa to wana ba Idrissien Masini, ba Chris Mushene. Siko neti yo na minute osala neti nini mpo baplan? Est ce oza na baplan a? Baplan ezali neti awa okokwesa ne? Nakokwesa yo so. Ngai so nayebi okwesanga aka neti aboye mpena nakwei kaka. So nakwesi émission bebi, nakwesi émission bebi, na émission bebi so nakwesi yo. Mais ndenge biso toyaki ya mpo tocorrige makati, tomoni bakati rakini, tomoni bango pete. Ya solo. Pete pete, tomoni bango pete pete. So ah, na Kinshasa yo de obeta nani? Na Kini awa nabeta de avie dingwe, nabeta ya partir ya Paris na 2001. Nazolunga soko nabeta Yudas, oyebi Yudas? Yudas, yo obeta Yudas? Nakobeta ye na botole mwa ceinture wana moke aza nango. Ah, maître bunda bunda yo mpena oyebi ke bato wana ozoloba na nga mo sikoyo naotala bango sikoyo naotala mpe na yo seke oza na biloko na kati ya non, biloko travaux mpenza yali mpo nano champion ya lutte gréco-romaine, donc travail mpenza yali kolanda te mwa grèce, mais travail eza. Mwa kisi ezali, mwa kisi Non. mpe. Kisi eza te, kisi te, biso mosala. Yo oloba kisi eza te, okweyisa bato ndenge. Non. Chers internautes, donc comprenez que Bunda lembaka te, bato poto nyonso baolanda Angola, partout dans le monde. Moi, ba dédicace pe salaka moi bien, ou expliquer bango déjà toyebi ke oyebi tumba oza logé na place oyo esengeli Pullman babi hôtel ya mikolo oyo place biso tuna équipe mobimba tozali mwa bambote epa bato na yo. Ah, d'accord, naosalue mingi frère na ngai évangéliste Désiré, na mwasi na ngai Sylvie, na bana na ngai, et puis na petit frère na ngai Dorompasi. Donc merci mingi na Congo Vibration. Donc mosala malamu. Kitoko, merci maître, merci maître. Kitoko.